JC Mpadi Bundesliga. Est-ce que oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Sesele, Fabi Batukwemi na Lubumbashi. Dolly Malonga Pomba ya Paris, mobali ya Monique Bisalu. Miso matoi maluke makambo mafandi ekimia motema ezotanga makila kaka yo moto alakisaki nga nzela ya paradis lelo omemi nga na lifelo motema pasi ye omemeli nga maladie incurable bakangi tata mwasi ndoki et pourtant c'est toi mon seul remède tu sais pas dire. Lady Makindo Vibration Schengen Androni Sukali Sengi Roberto. Aleli Yannick Dakota Aleli Magali Fidele Aleli Motema pasi naleli Elvis Bossa Irène Pandi. Sans toi ma vie n'a pas de sens. Merci, JC Padi. Ndenge eza boye donc liste ezosalama studio ebetama awa ti toke ebeta studio mpena na mikili. Wa merci na bino bana poto, merci na bana nyonso ya monde entier quoi. Babi ba fidèle ya site na biso www.congodialogue.com et puis sans oublier aussi nos fans du groupe Dialogue. Maintenant esalaka biso bien na oyo bino bolingaka nde tosalelaka bino. Babi groupe Dialogue eza toujours wana pona bino avec hein, le jeune président Héritier Lubaki. Merci na ba oyo nyonso bapesaki ba remarque na bango na nde balandaki Psaume 41 premier volume et puis Psaume 41 deuxième volume. Maintenant troisième volume yango suite et fin. Toujours ba remarque na bino esalaka biso bien po toyeba toujours ko continuer na mosala tozosala. Par là na obosana te toujours oyo nakumisaka oyo nabelelaka toujours kombo na ye mama Francine Ngembe la patronne la grande dame babi azalaka kaka ye moko kwa mosusu azali te. Sans oublier babi le, le producteur hein, le producteur euh, JC Mpadi vidéo hein, ya ma Nicole Mpadi papa na JC Mpadi fils Naomi Mpadi Rinti Mpadi hein, Chris Mpadi quoi. Merci lisusu na masa na nga moko babi Jacob Yaba Katika mwana poto ya solo hein, ba bon anniversaire na yo nayebi ke tozo fêter tozo continuer toujours ko fêter po ezala bien sans oublier hein, babi sans oublier bébé na biso moko na Sao Paulo hein, na Brésil la brésilienne Keliane Lubemba babi Keliane Lubemba la fille à papa mwana masa na nga moko babi landaka kaka mosala papa salaka et esala ye bien quoi. Merci na yo lisusu Renate Kapaya sa majesté, merci na yo Yvette Mondiri, merci na yo Isabelle Lubaki Kamos Malungidi ma grande sœur, merci na yo lisusu yaya na nga moko Donatien Lubaki Mandik. Troisième partie yango oyo bolanda po esala bino bien, nayebi kaka nde ezalaka. Christian Tibango, Timba, à suivre. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce que oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Sesele, Fabi Batukwemi na Lubumbashi. Nzambe akonfone bango. Baza wapi? Munoko, munoko. Balobi ebele ebele munoko. Nani bino? Naza awa bakele te makele. Balue mutuka, balue mutuka. Balue mutuka, balue. Soni, soni, soni. Baloa mutuka bana eloko te, nga biloko ta mosusu mutuka evandi mbama oke biso ba ba Renete Kapaya batindaka na mituka bino bof etelemi. Oyo akoloba te président. Ouais. Oh, toi t'as Mama bokota. Nzambe monene. Nzambe monene. Avenue, avenue, bandoki balebele. Wewe peto pena. Olobaka ebele. Olobaka ebele, mokanisa okufa. Petit pena vie, petit pena vie. Eh, yaya. Batie nini ya mondele ya Inde, yebi yango te, ezalaka mpe bakolonga mpe mutu akufa na Inde kuna, batie mpe bazanga ye wana barin ya indien ya kopa eyongelaka te. Mère, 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 oyo akokota koti tosepela. Toza bana beni famille te. Ndenge bakongo balobaka, le linge sale c'est la famille, ndenge logique, na ndenge ya bien pene wana eza rien. Ntango mosusu ya chinois ya Chine te. Ebembe na yo okufa moko, okokufa, Nzambe atika yo kaka okufa. Ebembe ezanga ti, ebembe na yo ozala na bato akupe batonda na ebembe na yo mingi. Obimisi combien? So ejise mpadi te ndabiki. Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Gilles Sese. Zoba na ye mo nde tinaka bilobaloba nga jo na ye te, zoba na ye mwasi mo joba jo abilobele. Ya solo, bana raison. Na yango wana. Petite ana te. O baluwe mutuka na pembe. Non. Natobeta nango masolo bien. Petit wana pena oti India, auti pena India solo. Tobeta masolo bien. Juste mpadi abimisi mbongo na ye, babi Nzambe abilako ekokisamaka. Le vieux video abimisi mbongo na ye, atraite mwana na bango, apesi bango na mbongo akozonga kini na ya koluwe mutuka banilo te, ondimaka. Toboyi te, famille wana eza na rien. Ma sœur, omoni na vie, hein, Nzambe akopesa motu na kanda na motu. Omoni famille wana, ba famille pauvre, oui, mais ONG ya Justin Padi video na Muchingila, ba mobali ya Nicole Padi, mama na Justin Padi fils, ye azalaka soki omona omona badoli malonga motema ya Monique Bisalu. Tala, omoni na vie mpe soki moto azoyede bino, il faut ozalaka na mwa ce qu'on dit komikitisa. Baede mwana na bango na 100, parce que soki vie wana te, Jise Mpadi, me nayebi te mwana na boyi boyebi eta na ye ndenge azalaki na kini, donc ti akeya ye, donc mutu, donc ntango bapesi bino. Nzambe aedaka motu na kanda na motu. Baelise mboma, bamisu mboma. Famille ya Justin Mpadi. Video. Babisamba bilaka. Bosilisi te, yali na Nzambe. Nzambe bilaka. Botunanga nauti wapi, naboya oyebisa bino, me naoyebisa bino kaka eza te, botielanga zuwa Dani Makundu. Eh. Yaya. Viabimi. Alibere nga eloko ya bien na oyebisa yo. Je bongi. Pesa nsimba saki. Asimbela yaya epeze kutu. Je te. Nafandi kaka namona kaka la vie da. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Sesele. Papa ya bana ebele. Je m'appelle Rodi Saï Champagnard. Yoka biloko sika bayiba kasi bakofuta. Donc, yo na tamboli Kongo Kinshasa mobimba, nazwi eyano te. Natamboli Kongo Kinshasa, nazwi eyano te. Papa Justin natuna motuna lelo. Natuna motuna Cédric Ambongo natuna. Aleni ya kos. Soko longoli kos. Ekotikala nini? Oh mon Dieu, merci oh, na biso, merci. Merci. Maman, merci, merci. Maman, biso poso tozalaki biso Ya solo. Awa eza solution. Eh. Tuka mama ONG oyo ya Justin Padi, motema ya Nicole Padi. En tout cas makambo azosala ya minene tondimaki te keleki kaka kozonga lisusu abika. Nazomona ndenge kozali Mama, esengo na tana. Justin Padi. Motema ya Nicole Padi. Awa eza solution. Awa soki problème elekeli yo kobanga na yo. Bonjour chef. Bonjour. Chef, mwana azongi. Esengo na eza yango papa. Nayebi nalala na mabele. Mama telema, telema mama. Azongi ya bonne santé. Azongi en bonne santé chérie. Mwana zongi kitoko. Nzoto. Ngaka ete bomemela biso ye tomona ye. Toya na ye akei papa asenga bango lokola te ayaki akende kuna babondela mpona mpe na ye. Oui, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Omoni omoni mosala oyo biso tozosala na ye moko boss na biso JC Padi. Mosala wana eza Nzambe kaka moto akofuta. Papa ngai natiaki tembe nandimaki te papicho matendele aza na poto abengi ngai azo explike ngai ONG oyo ya JC Padi ndenge ezosalama na poto nandimaki kaka te. Non, non, c'est pas un problème. Omoni Nzambe alobi oyo nyonso azosala malamu ye akofuta ye malamu. Yango wana omoni JC Padi akangama asalaka na ye babolamu ebele mpo Nzambe apambola ye. Ezokanga papa. Mais soki boyaki na soki boyaki na ye moko mwana na ye nasepela makasi bonga namona ye. Mais chef, Esengo nga naza yango papa na ngai. Mama nayebisaki yo bien ke esengo lelo fo toyende awa. Nalobi tala oyo ekende liboso. Amen. Nzambe apambola ye. Donc ye il faut azwaka kaka bambongo. Azwaka Asalaka makambo. ata ozozanga eba nzambe abakisaka kaka abakisaka kaka. Mais maman boyebisi nga kaka fe babaformation mécanique. Formation très Nga mpe fona ya formation mécanique nyonso. Maman, en tout cas, merci vraiment, maman, merci. Oui, nasepeli te, franchement. Mais oui, nasepeli te. Mais bino bainstrument yango boluka bainstrument tie bino bainstrument mais boluka na bino toujours na milimo na bino bakombo kaka na bakaze wana ese boso asepeli te vegis asepeli te abi mais ndenge nini bango baluka bainstrument natieli bango bainstrument bainstrument ngolo ebeta ebeti tali bozoyemba na bino balinzanza polin kaka na micro kaka bongo sali bainstrument. Yo masolo ya ndula ndenge ezalaka te, eza te tobetisa bainstrument te comme tona yango ebiki bapetits po bafungwa nanu voix nanu se po voix efungwama nanu te instrument. Naboyi te, oyo ezali musique na bino, bozali bajeune, bozobeta musique. Ngai personnellement nandimaki te bato lokola biengo babe kobeta musique na bato obeta musique. Mais eloko moko ngai nalingaki nasenga bino, moni jisepadi ndenge bozomona ye wana, papa ye azali azali moto ya bato, azali moto ya respect. Sikoyo bosalelaka ye mpe ata mwa loyembo moko, mwa rumba, akoki kozala na bato ya kilo. Ozomona wana ezali kaka makanisi makanisi na lopesa po tokoboya remarque te, eloko eza vraiment capital. Ana nzembo moko oyo toprépare mpo na ye na babola moto asalaka kua omoni. Donc nzembo yango deya kala mingi te, aboyoka yango nga mona composaki yango kua. Eza ezali nga nayoki sango ya Justin Padie, nga nayoki sango ya papa Boboto, Justin Padi salisa. Instrument nde papa. Non, mona nsima instrument. Lelo mpenza patron avandi wana, bozobeta kaka na ndenge ya kombo ndenge ata yo. Wana ezalaki bafungula mwa voix et puis Ah, bozose bokotuna voix, eh? Ebi yo mpe ezala nano yango, pardon, bofungola bavoix combien de fois, papa? Ti lelo bofungolaka bavoix, yo obeta ndula, fungola bavoix kati koseka te motu na ngai. Po, ya te na bato na ye. Basola ndula ndenge ezalaka. Leader, bandeko na ye Mado Mokana soki awuti France aye na France. Ayaka bavandaka awa, siko aya kokuta bamusicien ya jcpad bazobetaka. Eloko olobi. Na baniclet dum. Namoni oza na bato bina kutu po to organiser eloko moko awa. Neti babarbecue, neti jour ya barbecue bobetaka na bakombo. Barbecue wana nayebi te. Nga nayebi motu na nga nde tozalaka nango ndenge atelemi wana, akene asepeli te, akene asepeli. Bambongo, soki bambongo elingaki kobima, motu talinga mata na mwa 210 petit wana animateur kaka na 50 $ na Leader, nayebi te, ngai awa nazali na mosala, mais balobaka mosala ebendaka mosala mosusu, mpo ngai mpenza na bonyoma nazali mpona koningisa na barbecue na kosala mwa improvisation. Ah, bon, voilà, problème te totala. Bon, voilà. Kanto instrument kobanga na répéter l'instrument, hein, bakolika mwa bato na poto ebele, hein. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Cessé. Sikoyo Nzambe ayoki mabondeli na biso ta sikoyo. Yobondela, yobondela, botikaka koloba lokuta. Par grâce ya JC Mpad video. Omoni, eh? Soki Nzambe asimaka motema ya mwana mobali oyo asala ONG na ye te, jise padi te nde tozoseka te epe de souris. Tala, Nzambe azongisi eloko oyo bakoka kozongisa te. Yango mpe Kisasa ye baza na bango na hôpital te, batika biso tovanda ntina ende. En tout cas, Tala, tata tala bonne mwasi, volonté. Par grâce ya Nzambe na ONG ya JC Mpad video, motema Nicole Pad wana mwasi na ye. Abota En mpe tout cas, mwana apesa ye kombo jise pad. Ngai mpe na ndenge naza boye, mpo bazwa ngai mama mama sage na ONG. Ah, tata mwasi. Nakofanda boye te, nata kopangusaka na hôpital ato eza na Lubumbashi. Tala, nayebisi yo, moto asalaka ye pene Nzambe liwa na ye aza kaka ebembe na ye ezala pene ya badonateur, ebembe na ye pene ezala bato bazolela ye. Kisasa eningani, manduku mobali ya te. Ntina ya boye banayoki kaka sango nakomona yebi ye te. Ezanga en forme. Maman, bonjour. Bayebisi biso oyaki yango mo. Teke tosala biloko ya wuta. Tout va bien. Tofanda na moke. Kasi bosala nanu priere, bango bazalaka soki baye liboso. Ah, Okosi ye. Mama, ata na esengo nyonso, ata na esengo nyonso, po to remercier kaka Nzambe kaka. Eh, yango wana nga nalobaka pasteur wana ye pena epembe na ye akufa kaka lokola pasteur pasteur nyonso eza pasteur moko Tokomi sika ya Nzambe. Ya solo, mama. Tondime te. To oyo babengi biso mpa Sabina Bisalu Mbala ke awuti Inde ye. Yango nde Sabina, yango Sabina azolekaleka boye ye nyonso. Sabina akomi kaka koko mama natala. Mama, mama, ngai Gilles Lukawa na France abengi ngai biso nga, ah, nayoki Arlette déjà yebisi ngai, ah. Mama, sango epanda natindi na ba WhatsApp, natindiki ye na ba Viber, natindiki ye na bakovo. Pasteur alobi amoni na WhatsApp, pasteur ondima te, abi biso te yo ta nanu so pena ke sœur Alex pena ye ya solo. Ye wana omonaki ngai na ye te, tozosote. Nabima kutu. Arlette okima nota te peno tika yo. Moto akei na maladi akenda Mboka kobwaka bato, ngunda. Papa. Akenda kobwaka ngunda kaka na Mama, nga ata nakimi, nga ata nakebela kuna na Inde, nakokima na hôpital. Yo ata na mbandaka oye kobwaka na Mbandaka nakesala, nakepeshe. Tala, natiki bino, eh? Bosola na ye bien, les maladies sont guéries. Ah, Mais pasteur na bino wana, Nzambe, soki bozongi, boloba na ye pena tata mwasi alobi epembe na yo. Ah. Malela ngo mpe lokola pasteur nyonso, lokola pasteur bo patron. Mama, maloba noloba wana, soki utena soda kokango mpe. Yango. Oui, akokango. Ozomona tolakela moto mabe. Biso nyonso tozala bibembe. Ah, loba Nzambe so. Ye tata na ye aza wa tata na ye aza Mama, ozongisi makambo ya kala eleka deja. Ta mwasi na bino so oyebi ete premier jour nakoka ye te koya koya dameseni. Malili eh, omona te bafraîche. Ceinture change, sante koleka kuna ezalaki. Kaboye. Nga ata na bi, ah, Bien. okokima nota okima. Ah, te nini yango boye tokomisa ndeko na biso te tomoni. Comme ça mpe obengisa ngai. Yaya, kokima na Inde. Yaya, loba sikoyo kuna makambo nde nyonso ekendelaki kaka nde docteur abe foke Inde, donc nyonso ekende ekende yango bien. Makambo nyonso eleka yango bien et tout, bayambaki na bango na mpe bien. Sikoyo juste pene ezalaki nini oyo batindi yo na Inde? Yeah. Titi nde baoloba makambo nyonso wana nde nazalaki na hôpital na ndo oyebela oyo te na ye oyebela yango kuna ezalaki so barein et tout, soki mpe ndeni, donc ezalaki déjà grave. Ntango nakomi boye, première soin déjà, bato nyonso baokamwa kaka nde na obika nde na okufa. Yango Nzambe mpena oyo tosambelaka ayanoli ngai tana bakota bagene mpo na yo. Barein et tout, Nzambe kanda asalingaka kutu nde eza boye tobimaka nzela. Barein eza hasard te. Oh. Donc oza kaka ya Nzambe, omoni oke mpe ozongi. Wana so Nzambe alingi yo te. Omoni oyo tofeta. Tofetela, tosele bango komsomela tuka bagile bango. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Gilles Sesele Babi. Merci d'abord na sepeli na bino na ndenge botikalaki na nsima ya kosala mosala. Nde nalobaka kaka mikolo nyonso, mosala ezalaka tata, mosala ezalaka mama. Mama loba eza mpa na bino, bino botikalaki ya bino babino mabe ezoleka, voilà quoi. Boss, merci na parole. Mpona cas ya ba veuve na ba orphelin oyo toyedaka, en tout cas cette, an- ces, ces dernière année, tozalaki na cas ya tozwaki cas ya 4 mama moko veuve bayaki. Na 4 mama ya veuve wana, topesaki bango mwa basomme moko boye kopermettre bango bakoka kosala bamisala moko boye mpo bango moko bakoka kosurvivre. Tobimisaki, todépensaki 5000 $ na 4 mama wana. Mama moko topesaki ye 1500, azwaki mesa na Gambela, akomaki koteka tia bilamba na ye. Puis natindaki madame Jetou, akendaki kovérifier, effectivement amonaki ke mama ngo azosala déjà mosala na ye. Ouais, mpona deuxième mama, mama wana topesaki ye 500 $. Oyo yebisaki biso aza na bamikala na ye baya babilanga, bamama basala, bamama maraîchère. Asengaki biso soki tokoyede na bagraine, babiloko ebele ebele po kosala bilanga na ye. Toétudiaki, tomonaki dossier ne vraiment eza valable, nde topesaki ye 500 $ wana. Et puis asombaki bagraine na ye na babouture, akendaki asalaki bilanga na ye. En tout cas bilanga na ye ezo évolue, puisque ces derniers temps soki bato nyonso ya rayon oyo bazolia plus bandunda ya mama wana. Donc mpona baflat, na baflat, flat oyo eza na Kitambo. JC Padi, flat JC Padi eza na Kitambo juste na, na maison Mbongo wana. En tout cas flat wana ezo évoluer normal. Bato nyonso basalaka kuna na année ndenge euti kosila namekaki kobimisa mbongo moko na caisse oyo oyo eza mpe notifie awa na rapport mbongo wana na caisse mpona kopesa bango mwa bagratification moko. Dans l'ensemble to topesaki bango 2000 dollars. 2000 dollars wana mpo tosombaki loso, batomate, donc esalaki vraiment bango nyonso basepelaki. Oui, kutu babaki soki yo moko oye bakoremercie yo. Nazwaki mpe appel ya, ya madame Mireille, Mireille Lutumba, madame Mireille Lutumba parti Allemagne, abengaki ayebisi biso atie babiloko moko boye na agence ya JP, JPX. Agence wana eza comme eza na Kinshasa, to récupérer ba biloko wana, to récupérer ba biloko wana. Ba biloko wana ezalaki ba matériel. Ezalaki ba ordinateur, ezalaki ba machine à coudre, ezalaki ba yango wana tozwaki yango, totiaki yango na ONG pour aider ba filles, ba filles mères wana na ba ba, ba orphelins pona bakoka ko ko, ko travailler nango. Donc dans l'ensemble vraiment en tout cas toza normal. Toza normal puisque dans l'ensemble na kesi tokozala combien oyo bino boza nango na maboko? Na kesi oyo toza nango na maboko pour l'instant, na kesi oyo toza nango na maboko tokotikala na tokotikala na 15 700 dollars, 15 700 dollars sur 150 000 dollars toalaki nango na 150 000 dollars, badépense nyonso tosali totikali na 15 700 dollars. Mais chef, obosani na suka nga na otobisa mbongo po tofaire voyage mwana wana. Oui, tozwaki ka moko ezalaki très délicat. Ka wana ezalaki ya mwana moko boye azalaki na hôpital, azalaki na bapossibilité te. D'abord na hôpital, tellement na hôpital bato nyonso bayebi ONG na biso ya JC Padi, batindelaki biso ka wana na ONG mpona intervention. Écoute, même pas mpona intervention, il fallait biso to intervenir po topesa mbongo po to faire voyager ye akende libanda. Non, ezalaki eza mbongo ya ONG tobimisaki na ONG, todépasaki 15 000 dollars mpona kofaire voyager mwana wana akendaki Inde, azwi basoins médicaux na ye, et puis mwana yango se azongi déjà. Donc na miniti oyo toloba boye aza bien établi. Kutu bango mama na bango abaki bakomona, il faut vraiment aféliciter. Mais nazwaki appel ya nani, bobenga babi mama moko akufelaki soki nani. Mama oyo, mama oyo akufelaki mwana ya mobali te wana, kuti ezalaki problème te puisque ye bazalaki kaka na besoin ya kosomba cercueil. Bazalaki na mbongo, basi batiaki na morgue, mais bazangaki mbongo ya cercueil. Nde tozwaki mbongo, mbongo otikelaki biso mpona baachat ya quoi, achat ya bamachine moko boye tosomba mpona baélectrophorèse tosomba. Nde tozwaki mbongo wana, tosaleli yango mpo na bakoli oyo batindelaki biso na biso, tomonaki bamachine ya électrophorèse, nde tokangaki yango. Bon, puisque après ntango akufi esi boketala ye? Kotala ye, tobanda kobongisa. Mama ma Jetunta, madame Jetunta alobaki tobongisa soki yo moko ye et puis Pardon, oza madame, oza marié? Aza marié, aza kutu mama. Naza marié, mais nasala na pa mobali na ye makambo. Nakanisaki. Bobongisa 2500 dollars, boketala mama wana, botala ye, osala bien. De toute façon nazala besoin kayo opesango kanta. Ntango naomata na se, nakutana na bato ebele babai na se, baboki ngabi na kepa papa JC Padi, babi nanga biso mokanga te, babi oh non, loboko oyo epesaka, en tout cas bafélicitaka. Président, nazwaki appel moko ya Doli Malonga, mobali ya Monique Bisalu. Abengai nga, ayebisi nga soki moyen kozala atindela biso babiloko mpo tokota na ONG. Yala moninga na ngai, tokoli na ensemble. Doli moninga na ngai, yaka déjà associé na kambo ndenge abengi. Et puis même na téléphone aprécisaki abi naza moninga propre ya JC Padi. Yango ntango alobi bongo, mama ngai Bolingo ya kata na mama yo Nicole puisque Padi. bayebani. Peut-être azozwanga te na phone yango wana. De toutes façons, merci. Merci. Na rapport du tout na revérifier Merci. et puis nayeba ndenge tokosala naye mpe na biloko ebele mpona kobongisa su flat, parce que flat ezokotisa mbongo eyedaka biso na Surtout à Bumbu, surtout à Bumbu, parce que ya Bumbu na sentir bavitre nango, bavitre nango ya libanda ekomi neti makala. Sikoyo bino nde pale nazoki mpe babi oyo Bumbu wana, nga nasengi na bato bakanga. Bana moko, bana oyo ya ngambu ya Selembao, oyo ya Selembao bazokana te na soki oyo ya Bumbu, ntango baoleka babwaki bamabanga. Mama Nicole Pad, mama, nasepeli namoni yo mama. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Gilles Sesele, Fabi Bato. Mwa mwasi oyo. Ozopublie bafoto ndenge ayekaka kin boye. Mwa mwasi nini yango? Akali to awuti Inde oyo mwana oyo grâce à JC Mpati. Solo, bafoto na Inde. Mama, mikolo nga mpe fo nabela pardon. Po grâce au mwana oyo azwi na ondima te. Oyebi nga mpe ekamwisanga. Aza na Obi. ndeko na Inde te eloko te. Yaya. Akei azongi makasi. Po mona ke na, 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 na mokili oyo bato basungaka baza kaka. Parce que soki mutu ayebi yo te, azwi charge na yo. Po azalaka Nzambe. Yaya, Nzambe kaka te, tozalaka ba demi dieu oyebi te. JC Mpadi mpenza akuteli ye banda azwi soin na ye. Akela visa, azweli ye visa, passeport asaleli ye, amemi ye Inde, basoigne ye. Mwana na malade esili azobi normal. Yaya, nga lobi na kewa Inde. Tolota yaya. Nga lobi na kei mpe. Yo so otikala nga ake oyekola ata otonga elamba. Yaya, nga ata esthétique. Po ba oyebi héritier ayebisanga bi ba fille-mère baza kuna ebele. Oyebi ke soki tofandi totali mpe JC Mpadi azalaka Nzambe. Po papa ozosundela mpe. Nga na obenge JC Mpadi video Nzambe bilaka oyo emonanaka. Bobeta masolo na ye. Yo po yebi ye, ye pa ye na ngo. Type wana aza mystique nayebisa bino. Sango etamboli. Alingaka mwana moto asouffrir te. Yaya toi te. Non, nayebi te. Tokende. Nafanda na. Yo po yebi yango. Lisolo ya type wana epanzani kin mobimba. Biso nde toza na distraction donc ofandaka kaka bovandi oseki eloko osala eza te entre temps ye aza na ye kuna soki osollicite asaleli yo. Nga nde na to tozala na ye code cash pe tokueya nde na boye ba 17 heures il faut nakende nabenda ba biloko oyo esenga 17 heures oblige je sais pas dit obi nzambe na bango nzambe oyo kaka o ngai ngai te oyo aleki ba boss nyonso kaka moko Soki oza na numero ya Dolly Tano Malonga. tobenga héritier Non, tano, soki oza na numero ya Dolly Malonga. Na naza numero na ye na opesa te mpo na wana eza ya kokangama na opesa yo. Lubaki, Lubaki yaka toza na coin, toza liboso na biso na coin na yaka. Yaka liso na JC Mpadi donc yo kongo partout donc na nani pa ya ye na ye ka liso ya JC Mpadi. Yo tika biso Tozolala. ndenge. Yaka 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 tobeta masolo yaka. Nyonso eza faute Yaka nanu yaka na okomelo. Pierre ezali yaka. Moni na vie ntango ozwa engagement ya eloko il faut komisaka yango na suka. Yango omoni balobaka ebandeli ezalaka mpasi mais soki osukisi likambo ezalaka elengi makasi. Bon, tant que nazwaki baengagement ya orchestre na bino, namoni ndenge bozokende borepete bien, bato mpe bazoya, nkombo mpe ezosalama, esali nga solo bien makasi. Na malgré mon amour aza na mwa bainquiétude na ye, mais basi bokotisaka bango mpena mingi na bafere te. Bolandaka mpena basi na bafere te. Ye bon, oyo biso tozosala eza biso mibali, mais nakosala te ke sans na absence na ye osala quand même bien te. Boyebi situation toza nango. Lipapa boni makelele boye ko pona oyaka na basika pamba fo loba loba. C'est quoi ça? Ah. En tout cas, bato na bakina yango bozwa JC Mpadi. En tout vraiment. C'est quoi ça? Deux verres papa tayo. Papa courant soki loti loti papa loti Papa nazoya nango ndambo ndambo. Loti lit. Yaka susu na mibale pona papa. Donc de toutes les façons, ngai nanu nga na molangi kaka. Boyebi événement ndenge ezolekela na mikili yango, mais na se décider tant que JC bokende bokota studio na bino ya liboso na mikili ya poto. Donc na mikili ya poto, mais po tosolola bien parce que omoni kokende na poto eza mpena likambo ya grave te, mais bokokoma kuna bokomi yo posolola bien na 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 bato na yo. Donc bokoti studio esili, bozongi na mboka, bosalanga mpe plaisir. Boss banombre oke bango nyonso toza na nombre moko limité wana sikoyo nde ya nga mpe kotala. mpona bikaka nsima wana boss na profite mpe namona poto. Wana eza problème te, mais yo naza na makambo ebele mpo na yo po misala ekotikala ya kosala. Patron. Patron. Nayebi te. Nayebi te boss. Ye na mesani na ye, nayebi babu na ye nyonso, obokoli ye mingi, leader. Nayebi yo na kuna yo. Atangaki na bible kola nde ozolela fufu. Oui, atangaki. Papa, oh. Non, natongi na ndenge ya mabe. Mais leader, ngai tosali na yo soki nakanisi malamu 12 ans. Ye aye lobi lobi. Kaka lobi lobi akende poto. D'ailleurs kutu nga nalingaka na nga yo te papa. Nalingaka yo te chérie na nga. Nayebisaki yo ke ba pauvre baza toujours malheureux. Bato ya boye pona nini ko collaborer na bango pourquoi? Eh ki na yo nde yango oyo. Mère. Ko negligeaka mutu te na vie. Mère. Ko negliger mutu te. Nicoleta. Oyo aza mwasi na ngai carte soit. Navanda na ba vieux na nga moko lokola Leon Okito Pandashala lisolo ya VJC wana donc epanzama te oyo osakana te. Nzambe. Eh. Mutu nyonso to abengi yo kaka boye VJC VJC pas Epaka aza na biloko misusu kuna poto. Donc nga pe na otinda Jerès Mabiala garçon de disque. Nga soki oyebi eya na fille moko soki biso tobeta lisolo ya JC Mpandi. Eya na fille moko Arlette bauti omeme Inde abanda kobela famille zero baka na ndeko na poto te. Omoni ata na kin oke parcelle ata na kinkole toteka zero. Mais fille wana awuti Inde ba traite ye azongi bien. Akendaki Preuve ebembe année yaya. tala mwana mwasi Azongi nde azongi so na elakisaki mwana mwasi oyo avanda hôpital. Oyebi JC Mpadi amoto atombola. seke pe apena moto malamu Azoya ba degré nyonso. Kozala yanke eza kaka tosomba blouson ya 6000 dollars. Kozala yanke nde kaka papa Wemba aloba vrai yanke azali mutu oyo ya bwanya. ya bwanya oyebi osolola yango wana Nde misusu eza esili libela. Namona apôtre Paul. Bakoto oyo di. Bobeta lisolo ya VJC. Bobeta lisolo ya JC ba Paris foot. Nzambe Abidjan azali na kati ya RDC ezabi na poto donc partout Congo mobimba. Bana mai, babi, celui qui a vu le fils a vu le père. Aïe aïe aïe. Panza teke, ya panza Bongo teke. nayebisaka bino naza petit moko ya moto ya ba hein, ya ba info. Nga atambolaka trop na ba vie na nga kanto elonga feti. Ntango omona kanto elonga feti, omona je sais pas du vidéo. Yango wana mo Ozo comprendre? Grâce à ba vie na nga Toli Malonga motema Monique Bisalu, petit na ye mpe makambo ba je sais pas di hein, papa na je sais pas du fils. Problème ezali yo ozopesa bato biso baso entre temps biso bato na yo tokotelengana osukoli olati te bato ofandaki na sa nzete 16 h 18 h 20 h oki olala lisusu biso ozongelaka Donc, osalaki jusque là biso pena ozo éclaircir biso kaka te. Affaire eza awa. Jango mbamo. Affaire eza awa. Toza bana avenue moko. Moko. Esika wana uta N. Oyebi ke ngai nde nakomisa ba mère na bango place wana. Sikoyo yo yo to wana yo kutu moto okomisa Mais bato. ngai naopesela bino réalité eh, ya vie. Po biso biso bato na yo. Boya bamasa na ngai. Oyeba nda lelo. Ngai na moto ba Paris foot eh, mais nakoma na ngai mécanicien. Hein? Vie na ngai JC Mpadi bientôt là, aozwa ngai nakoma na ONG ne mécanicien. Affaire eza awa JC Mpadi vraiment aza nzambe. Nzambe dans le sens que tokumisaka nzambe oyo akela biso. Mais ye mpe aza na bato oyo baadoraka ye lokola biso, Yango wana. bakanto bilonga feti. Okoti te. Hein? Eh, po aosala biloko moko ya bien tosepela. Mais tozalaka bademi. JC Mpadi na Nicole Mpadi mama na JC Mpadi fils Motema na ye. Hein? Chris Mpadi soki bango te mais biso baoyo mpe toza te nzambe ayebi ndenge akelaka moto na mokili bapasteur André Ndombasi baza wana toujours basoutenaka ye mpo aza mpenza moto ya baaction babi l'homme aux actions concrètes ye ntango aopromettre aosala Aosala mbala moko. Parce qu'on a bien ndenge ndenge asali ke Arlette azonga normal. Wow. Mwana nazongela vie na ye normal ba en bonne santé. Biso akoyede biso te biso bafille tosala na biso yo te Yo oloba mema biso ata yo na- olobaka ya bino ngai yaya nga kutu yaya. innocent Nga kutu mwa mobali nga kutu mwa mobali Ye bino oza mwa basi. mobali lokwa ngai c'est Ah. simple ngai nde tokokende biso ata na hotel école tokomi bamécanicien Yango wana tokotisanga na ye. bino bokokende ata na coupe couture ata na esthétique esthétique ça va programme eza te nakutana na vie na ngai akomema biso na ONG place baaffaire nde nyonso evandi bafondation baflat baécole ozo comprendre Obi maboko pete lokwa bébé ya 6 mois. Mais Nga kutana na ye, nga so na kutana na vie wana. Nalingi nabosana eloko moko. Oyebi ke ONG na ye etravaillaka en collaboration na ONG ya Francine Ngembe, la grande dame. Ah, Congo Dialogue. Oui, Union des grandes dames na Justin Pay. Non, bango na bango bato ba grande Eh, personnalité. batravaillaka ensemble. Batravaille ensemble na ba Mireille Lutumba, hein, ba Papito Matendele. Ozomona ba Elysée Mboma, ba Bijou Mboma, bazala toujours nsima na bango. Mérité tant profiter yango oyo vraiment. Bana mai, nazobeta Paris foot. Mingi Yango Paris wana foot, mais kasi yango mingi nde mingi bien. tokoya yango wana. Paris foot. Vous comprenez? Tobengana. Balia mafuta Yango ngulu tokoya te eza yango moto. wana. Couverture ya nsima mbongo ya Paris. Somba mpe bière, oye na secteur sika somba bière. Mama Nicole, limbisa ngai soki nalobi mabe. Ye azali moto ya bato. Yango omoni azosalama ndenge Nzambe azopambola ye wana. Eh, papa, kende. Epa, ngai lelo soki nakei poto, nakei nakufi na nini poto, Nzambe akopambola ye. Bato bayoki kaka sango, papa République akufi wapi? Ye baka ekundo na poto oyo atonda cimetière ya bato boniko ata mindele bango bakosepela te Donc, nini Papa, mbeteke na bima, etoli bima kende kuna. De toutes les façons, quand tosolana makambo eza important. Ok. Donc, eloko oyo osala, c'est une chose donc nouvelle pour moi parce que nanu natikalaka bana bana carrière artistique na ngai ya musique nakutana motu lokola yo. Olobaka te nano obeta kutu ata na grand hôtel Voilà. te nano abeta ata na Otiki na bawera nini te awa. otiki Ata depuis komba nuance otiki bafabrigas Brigade otiki Sarba. babrigade otiki banani oyo nani mapeka Robino. ozwi kaka ngai oyo ndenge fitu kwanda alobaki na kati ya paka juma ntango epa bimisi nga na paka juma. En tout cas vie nayebi te, nayebi te vie ndenge nakopesa yo merci parce que vie na ngai photo bavo international mwana Paris ayebisaka ngai félicitanga sero na mosala ozosala nanga toujours patient. Nzambe Vie sigara ya tena. Mais lelo oyo Aza na chambre, aza na office. Namoni bato, namoni na prêtre vie na ngai Jise Mpadi, na comprendre ke mama pembeni na yo toujours makanisa malamu, mama Nicole Mpadi. Mama Nicole, ah papa eh. Calme Serum. Yo obengaka obengaka se vieux pardon. Oyebi yo nga mona ngoma be nga kanto ti lelo na ngoma na valeur pe na miso bato bato bazomona bazobenga kanto wana. Nga na ngoma bengo vieux Psalm 41. Moto aliaka na bato, moto asalisaka babola, moto oyo aedaka papa. Mwa moto to akoya meka donc Nzambe ye moko na liboso na, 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 na plan ya liboso mpo na bitumba na yo wana. Sikoyo yo nani obeta Nzambe? Donc de toutes les façons, bino sikoyo mpo osalanga plaisir. Parce que omoni okóma na poto, bokomona makambo ebele. Mais faut sola na bato na yo bien, sola bato na yo bien, bozala nombre de combien? 4 na nsima, hein, donc 4 na nsima, et puis 4 chanteurs. Oyo eza risque, ozoyebaka eza risque. Bamusicien ebele ntango tozali na poto bando oyoka te so batie poto bakima, so batie poto basembaka na bango ndenge. Non, nga na bon, bakima bakima te, ce n'est pas mon problème. Psalm 41. Babeta miziki na bango, bakota studio. Donc solaka bato na yo maximum 15 personnes. En tout cas, 15 Psalm personnes. 41. Tya Sentir, est-ce que Psalm 41. soki bapasseport eza te, ndenge yango oyo eza te, ah, boyela ngai liste Eh. bakombo. Ata bapasseport apamba bozalaka nango te na vie. Eza te, misusu mpe baza wana bacarte électeur eza te, fo kosalisa ngo na Eh, tuna baniveau carte électeur. Oyosala boye, moto aza na aza na ordre te, Liste kaka. Tosala ngo na ngambo. opesi kanto et puis ayeli ngai. Donc voilà quoi. Parce que po Eh, merci. Mais mama Nicole Mpadi secta secta toujours. Ozalaka kaka boye. Nous sommes 41. Ntango boya poto bochange. Papa, bosala liste déjà na sala mambo. Merci, vieux. Ah, Psalm 41. Komela Yo na te. passeport. Komela Ngepo passeport ntango voyage. te, komela batiko bakanga bango. Eh, komela vie. Opesanga 250 oyo basalanga ya Mais 3 jours. bosalanga plaisir. Merci vieux. Nzembo ya Miokono Florian. Florian Bouguer. Avec sa femme Santa Miokono. Miokono Ah. ezanga te. Merci mon vieux. D'accord, Nous sommes merci. 41. Merci. Batiko bakanga bango. Yo nyonso olola fort. Nickel Nzongo, Nickel Nzongo maboko bank. Olola na dollar. Asolisa yo. Domine lidera bogale, samba soko papa. Lidera bogale, samba soko. Ah, Tobina leader abokare, c'est où mes chocos frappants? Leader abokare, c'est où? Oservi biso bor te. Naza na carton ya madesu. Trop fier. Mokonzi nalobaki na ye na biloko ya sika. Mokonzi nayeli yo biloko ya sika. Ah, champagne, discipline, discipline, discipline ezala. C'est bon, c'est bon. Mwasi, parce que masolo eza sérieux. Omoni Nzambe ntango apesaka vision, apesaka mpe na provision. Nzambe atikaka bana ete omwana nsima na biso bato baosokola bato wana tu biloko ya vie. Donc aza bana na chaque jeudi bato bayaka awa ofele, basokoli, balie, bameli ndenge balingi. Bato balie, basokoli, bameli ndenge balingi. Et puis maître nageur pas ça. Ducoureur la natation. Maître Doucouré natation. Odindi wana otioli système, asali plongeon ke plongeon na katimini ale asali obendazole banda nzila. Bon, c'est bon, yango te toyelaki awa. Na tosola na vie na pusome 41. Somme 41. Comme avait bakaseli susu mwa alias mosusu donc dans JP JC JP JC Mpadi alias Somme 41. Somme 41 oloba 41, 43. To asalisaka bato Nzambe atikaka ye te bato. Batanga kaka, boluka version. Otanga toyede kuva wana otanga kaka na bible. Ok. Rome eza nini? Obetaki sha na miso ya vie, ye ayoki sha, ye aleli, alobi nzembo wana en tout cas ayebi sango ya Kin bayibaka banzembo ya bato makambo ebele. Ye alobi te, il faut maintenant tokotela yango studio. Tokotela yango studio mutu na mutu apompe voix, apesa le meilleur de lui. Bor ebima promotion esalama ya ntembe. Si, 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 maboko mpona leader nanu, maboko nanu mpona studio. Si, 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 si. Ok, c'est bon. Alors, viens atali alobi te. Surtout toi ba star, surtout toi ba musicien. Tu comprends? Ah na kin kuna studio, esimba te. Ndenge eza boye donc liste ezosalama, studio ebetama awa te toki ebeta studio mpena na mikili. Charge d'animation. Malgré ça, malgré ça, malgré ça, bato betaka masolo badiscipline, baretard, baabsence, banini nansi na tolobaka pamba te po tosélectionne bato oyo baodie. Donc liste ekosalama, bapasseport ekobima, makambo te ekobima. Pardon, leader na est nde bozala bwana ba passeport. Passeport ya te. Ngai yango euti Yo oza na passeport. Yo na Donc, passeport. passeport eza moko. Chef, ngai na passeport. Ngai aza na ngai, mais inspiré, euti ospiré. Wana wana kete ofisa nzela. Enfin, naza na passeport. Oza na Yo ozotia te. pembeni nini, batuni biso nini. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Sesele, Fabi Batokwemi na Lubumbashi. Doli Malonga Pomba ya Paris, mobali ya Monique Bisalo. C'est-à-dire, oluka oyeba, oluka oyeba likambo nini oyo ozosolola po parce que ena boye nakomi so teti mofana so nakomi teti, c'est-à-dire animation ekoti trace. Eh, motu oyo mwana na vie te konyoraka ye te, Jamais. konyoraka ye te. Zoswana ye, zoswana ye, swana ye, swana ye. Allô? Oh maman, je sais pas comment je peux t'expliquer vraiment. Donc, bon. Andima te mama, je t'aime pas. Nayebi te nde toza boye vraiment biso badanseuse tokomi mpe kosala na baémission ba internet, donc nyonso toza kaka mpona Justin Padi, motema ya Nicole mwasa pembe. Ah oui, e bango nyonso baza kutu na album déjà babwaki bango neti toza na moto oyo tosolani awa de animateur ya makasi oyo tozali le seul et l'unique. Eh, malamu. Donc, c'est bon, ondima te ke non so osete parce que ondima te. Oh, ah, nalobi boye bino tu donc basesi matoma bino tu baeder sing na palanque bino tu donc boza deya na liste. Talaka grande dame, donc ntango nango ba grande dame seke mama Francine Ngembe nabima na tai ya mama wana. Donc bafidelini songo bango tout. Je sais pas. Akoloba boye te makambo etelisanga. Esa kati nde. Vraiment. Non, nakumisi Nzambe makasi parce que depuis nabotama yaya ata kutu voyage ya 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 Idiofa na okenda te. nakenda te. Tala Sikoyo, dessin. imagine, Wana mbala na mbala. si pas di video psaume 41 apesi nga visa passeport Yaya, nakomona omoni oza boye. mikili nakokuta na rit mpadi Ya nakokuta solo, na eh. Chris Mais Mpadi. Riti Mpadi makofi na nga moke tazoya nayebi te donc nayebi te na koexploite jite mpadi ndeni nayebi te mais nalalaki na raisonne ayaki na makanisi na nga wana asanga lopete nayebi te est ce que franchement nakoza ata deuxième femme na ye te donc bafideli songo akoki koaccepte yango Nicole Mpadi akosilika mpona mobali na ye. Mais wana Asilika te, asolaka bien na bato. Mama, eh, nasote makasi, nalingi akoma Eloko mobali. oyo eloko oyo osengi te c'est-à-dire kobateki bapemeli yo C'est ça. papa Justin Mpadi vraiment père wana vraiment nasepeli parce que nga animation ekoti trace Oh, papa. nakamobwaka lelo oyo nazwi passeport bientôt naoke mbanza Yango bakadesala mbote ya te epini bakoya wana c'est-à-dire bamère la marula bacatalogue kaka bale parents zet matuma simbaka kibinda Ba de Aimé London. Mbonzi. C'est-à-dire c'est-à-dire non baeme mbonzi mpena baza wana c'est-à-dire na poto tombe ya bariti nzita na kati ya belgique mabaya Makofi na ngai ye, mwasi vrai asembi. millionnaire nayebisi yo konyore motu te Ah, yore yebi semblaka yebi nga mpe nasepela nango na yo Keto, c'est-à-dire visa oyo Esali na otopesanga kaka mwasi nanga otomboka mwana bino orientation olinga ngai okuta to une heure du temps naobuoka me oka otravaille na sud JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Sesele Babi Bato. chef nga alembi na ngai tosali 45 minutes banda tovandi awa nga alembi mpo na mpe na mambo ebele mpe nasala quand ozelisa biso esuni moninga moi je suis, moi je suis un intellectuel hein. moi je suis pas un abruti oyo peut-être eh, quand toi quand toi comme alandaka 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 boss ayaka kaka afandisaka ngai azelisaka ngai awa nga aza abruti te nga aza na betide nasali betide nasali betide na ngai donc so pembeni ya vie ezalaka mpona mosala oyo vie apesa ngai na gérer ONG C'est ça. mais quand okomona nga lokola ndeti imbécile te vie esa voyage na ye nga natikala awa navandaka nazelaka ye mpo ayebisa nga likambo nini nga quand afutaka nga te nga juste nde moto afutaka omoni nga nga nde naza boye meme quand asala entreprise na osala te mpona na niveau na ye te nga nga na nga nzonzi bosala puisque yo ofandisi biso 45 minutes bosake na ye tika libenge biso tokende bozalaka mpe bato nakofandisa bino kaka na sentiment navandisi bino tosala bamisala mosusu mais quand okofandisa biso ti wana ata wana yo nga bongo oloba na nga bongo fo boyeba oyo aza nani ya bos nga fo ozalaka na nga mpe mpo nga nazalaka na bino bie bokotraite nga nde bokotraite nga na te bobude nga ngezo ne Non, non, eza problème otraite yo te mais tosala bamisala mosusu na ONG fo tosala ofandisi biso 45 minutes nga nde navandaka na bino oyebi ke bino bomona ngai nsu yuma moko te omona makambo tu bosalaka makambo ba ONG makambo tu bolubilobi wana oyebi ke bobimisaka ba 5000 banini mais so tolandeli bacalcul omona biso ebimi 3578 ah bon ah ozoloba bon mais na Ya nanu. désolé Wa na désolé te. désolé Na désolé nani mais mosala oyo nga nasalaka yo yo en tant que qui oyo oyo Ntango eti nasalaka na kaye etikalaka mpa nango Ah, quand on détrompe toi puisque kaye neti ozoba ntango nazwaki ba nini wana oyo asuka bakonte bopenga nalandeli babiloko mosusu natali nombre olobi na nombre ezalaki na kaye ebimi exact Voilà. Te wana, quand on pardon. yebaka calcul nayebi nasala comptabilité malgré nazwa diplôme te Quand nayebi tu makambo bacompte banini ba 10 capital Na désolé, na désolé. 40 mais mosala biso tosala yo mpo okokosala yango te mpo okokotambola te nde biso totambola tambola bozalaka wana nanga tozalaka na esprit moko soki mwa nini eza bofongolaka nga mpe Ngabi nga ti sikoyo na comprendre yo. Olingo loba nini? Tofungola ngo ndenge Osala nini? ni hypocrisie nini Te mais ntongo oloba tofungola tofungola na nini? Hypocrisie nini osala? Mon cher, hypocrisie moko eza wana te mais ezala nde clair. Tofungola na nini? Nyonso oyo boss apesaka biso comme mbongo mpo tosala dépense. Nasalaka dépense, nasalelaka ye bilan na ye, napesi ye bilan ya annuel. Napesaka ye. Chef, yo kutu oloba ebele. Ntango tosala calcul ya ne mobimba bilan, yo ozalaki to ozalaki te. Ozoka Soki bena lobi toyiba boye, mbongo, bilan mais- oui koyiba c'est Oh, trop dit toyiba- bodegrenaka mwa babani oexplike nga nini Ah bon? Ah, Te nga kanto, ake na te nga. kanto, se zela. Nga kofanda te nayoka Moi j'ai ba tout bêtises. zela, moi j'ai tout zela. Eh, eh, Maka bino ofanda. wana mpe ba ma- Moi j'ai tout. Elekisa nga akende. Moni yo Boni ko. Soki omoni yo soki yo mutu obimaka na jc soki yo mutu oyebi banzela na ye soki yo mutu okutana na ye soki nga te nasala mpo bosala na kompani oyo tokosala Donc, eloko yo ofandi te, zela. zela nanu vanda na okimia calme esprit na lola bakomoni mabele apete lola ya yambaka nyonso ata fulu oye asalisi yo ata na kochange esprit tokotala ye ni- ye nani nani jetu na kolakisa ye ke nga naza pire petit ya jc mpadi na kolakisa ye na kodiminue Eloko yo ofandi nga 45 minutes ya kozela po oyebisa biso ya biloko. non nayokoyebisa bino ke vie ndenge akei voyage eleki bien Bato. aéroport neti kaka mikili Naza na problème te, na problème te. Mais Funga mais il mikili, fallait pas ofandisa mikili, biso mpona 45 minutes. Nga naza désolé ya kanto. non yo okende nga nga na exe nalobi no mpe na ndenge ya mabe te tuna brain na ntangi ayebisa osanti ke mona aéroport Obi na nga na ndenge mabe te, oui, na ndenge mabe te. Mais nga ndenge tosala mosala awa, dans deux jours, nga na obenga vie, na oyebisa vie. Ke vie ti okendaki kanto afandisa biso mpasa ya so réunion mosusu, ayebisa ngai ke mbongo mbongo to bilan na bino eza mabe. Na kobenga vie nayebisa ye. Merci. O prince o basalisa ngo bagete yaka lano longwa te eza pas moi te nga na desi na desi na desi puisque so ezali likambo ya je okoka ofandisa biso 45 minutes po beta biso na ndenge azalaka na bino makambo nini oyebisa mpe makambo nini Toza ba jeune, hein, toza ba ndeko jeune. na nga Tika wana amomi olandaka mwasi te oki owode na bacolere te nga na omena na na kisi na vie aza te ya ndeko na nga oki nalobi no na ndenge mabe te tosololaka toza ba jeune te epe ti azobima awa ayebisi ngai ke awa wawa il faut mutu moko mutu moko aya kofanda awa yo ozofanda asu nde JC Mpadi Bundesliga. Est-ce oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ozalaka nde aveni oyo ezaka animateur akanga deja makambo oyo naoloba basedrike mbongo motema ya nomi molamu na kati ya cape town mwana ya docteur ben sai sadi bayebi je ya oloba eza te ye nakobuaka yenga nakobuaka tika ngai na verserema bakoyiba bakoyiba Le grand Imantura. Ah, Rita Le grand Lubaki. Imantura. Lubaki. Le grand Imantura. Yanga ndeko. Yeah, ndeni o? Kando moni na ndeko. Ndeni. Ah, ebike na pale pe cheya mutiki. Joka taka ta chambu. Ah, danger. Atalaka bana veni kwa. Mais c'est pas tokola tokola ba pili ba nini. Suka. Yo yo yo. Yo so ba pele mwa ne rankine fort. Omona obana pesa basi ebele otonga ngai, otonga ngai na masa ngamo andi agamaka akenda fidi. Otonga biso sikota lelisi. Omobeta mpo wani peti wana leki Arlette Ngonde, Fanny Ngonde akenda. Masa, Nazomosana na ngai. na calme. Comprendre? Yo abayumba yo. Non, question yumba eza te. Bino bozalaka kaka boye. Sana zona kiti nanu. Ah! Masana moza so naomona naoraisonne lashe mfumu ya ma mfumu Eh, so navandi mpe naomona doli malonga motema moniki bisalu Ah, yoka, yoka, nozala Eh, tika yaya Hein? nalobi batula mpaka bamona peleli wana nalakisa koloba ngo trop te mpo ofuta yango assurance Ah, le grand Imantura. Ouais, La j'aime. vérité, Lubaki azalaka mutu ya bato. Hein? Yo oza animateur okanga veni me nga na chef coutumier ya ve ya veni. Ntango napesaka bino ba news boboya yango. Lelo ndimi nga mpo toki beko bientôt mikili. hein? Lubaki nandimaka yo te me nandimi na confirme ve wana aza musique ve wana a prêtre te mais aza plus que prêtre po osanti lelo oyo animation na nga nakoti batrace nazobeta banigérien banigérien Les grands animateurs. Les grands animateurs. Papa Boni. Mabe na yo nde nasuka nango na ngono tiotinga. Bon, mwana mai. Frère eza awa, biso toza bana ya avenue. Lelo lelo ntango okende mikili ozonga so mwa kete esalaka kitoko. Yo kuna oza bakobanga te mpo ngai okende poto bonga mpona zoli mwasi. Mpo ngai aza na sere na ngai oyo mpena ofandi na bango bapesaka bapesi. Mais na kotanga kombo te mpo mais zalaka ya Non, oyebi ke ngai nakoma kosambela trop mpo pasteur Ande Ndomba ayebisaka mwana na ngai faut ozala toujours na mabondeli. Nabeta na mwa tour moko na victoire nakoma na agence. Peter Makoso, ozo comprendre motema tete bikoli. Peter Makoso, motema tete bikoli. Tonton Héritier, et franchement elongi no eza ta ya ba frère. Kotala o boye eza franchement. Comprendre nakoma nao na agence na retire biloko moko te pa Elise Mboma bijou Mboma sœur na ngai na mpe na ngai batali bato eh. Elekamwisa ngai Héritier, yo oza na bato ndeko na poto bokokaka bato to oyebi ke Facebook oyo eda yo eda yo. Franchement. Ape, ok. Je te jure, parce que elokama obalaka mpiaka mpe tindakaki ngani. Sikoyo to nakoki panza kasi. Tata yo moko toke Paris. Bakisi mibali eza te baartiste minene na mboka oyo baleka bakuta bato bavandi ba deux personnes tomona ya kitoko. Porte yango efongwami mpo koyeba mpo bajoleve de nsamba na la fille ya catalogue miroir de Bordeaux joleve de nsamba grand chef nango yebi basali kombo Bon, ma chérie, bien pardon, faut n'embrasse pardon, s'il te plaît. Merci biso namona bino namona vraiment image ya Pablo Mato. Ah bon. Pablo Mato. Yaya, ndeni bino. Kaka boye te yaya. Mpo nini oza babudefa mabe mabe ezanga Je vais manger la, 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 la hiver à la prière, elle est, elle est. Je suis en train de poser, la déjà, la photo. Te, mutu moke te, pe asenga pong, ebele babuda ngai. Ebele babuda ngai. Ye me faisant sa revanche. Oui. Ngai pe na animation. Oui, maman chérie, s'il te plaît. Bayaya, bolimba. S'il vous plaît. Biso moko tobakiseli ye psaume 41. Bongo aza na kaka de passage nakozwa bakoli nanga mwa bijou mboma tindeli nanga ya solo e yaya kokangela biso kanda te yaya okei e malamu. Oza transport, oza transport. Okezani. Okezani. Ake rond-point nga bate. Oh, ya ndeko otela biso ye anayebisa na leli nayebisa bino nini yaya maso na ngai ye na poto mutu mutu ayebisanga esika basimbaka kisi mutu aza esika asimbaka kisi ye c'est-à-dire na poto na pale na obele asimbaka kisi oyo dolaren simbaka spirit nayo comprendre ke bato otambola bango bazali mabe. Mokondi, bayi mokondi atindi kati, mokondi depuis poto. Tosolola, tosolola. Tosolola, tokei. Mokonzi atindi Oje te. Leni mokonzi atindi baplanga azite po akota ndeko na ngai abenganga champagne champagne tindelanga anko anko nini. Batindi biso poli pa mobala madefa pembe didie O chef na yo babor kuna okoka te yo bongo na nada eza makambo eza makambo neti ngai na boye mpena otandiki na animateur moko ya kaka una vie ya bato mpena okofanda yango ofuka mpena o merci jt padi mona vie. Ma chérie, tu sais quoi? Ma problème. Ntango na toleka kobwakela kwani uta liboso Babi na fiche mpadi wana. Aosunga bato. Po biso, asungi biso. Eh, yaya, yaya. Yaya. Oyebi ke ngai leki na ngai alingaka kufa. Donc akoma près ya kokufa. Basengi biso mbongo ebele na hôpital tozalaki nango te. Mais ONG ya JC Mpadi esungi biso. Azosunga yo yebi te. Masa wa biso wana ya fokola biso. Olala. Boye nga na yebi te Mpadi aza vraiment aidaka biso. Te nga ya bolaki animateur ya libanda nakobwaka na nzela akokasa biso pena mikolo na nyonso. Omoni? Nga na yebi te Mpadi aza vraiment aidaka biso na musicien pe moko. Yaya, yaya, omoni eza wana. JC Mpadi yo motema Nicole Mpadi veut aza na ONG na ye donc na ONG wana okuta mécanique eza wana okuta esthétique eza wana okuta eza wana yaya chauffeur simple yo waposo kumba nga nde ape mutuka kaka nga mpenza na okei kuna okufana te okufana te okufana te mpe wana mpenza nzambe azala Mais nga na mécanicien da kuna te. Toyeba ngo te. Comme moyen, Yaka tokende. Eza teti kuna te. Na lelo biloko wana esungi tolakisa misu te lelo koma mobali po abala mwasi fo totekaka ata nguba so oteka nguba te mobali Senga pamba. Okonga na kiti akenda Lobi, biso ojaja. Nakanisa yo nakososo oyebi yango te olataka nimero combien ebona senge ezaka bope yo mpe leader yo bongo toke nanu Mambula Mambula tozonga bonga na oyo dama toke Wa bana poto toujours quand nde tolobaka tozozelaka ba remarque et puis baoyo basoutenaka baartiste lubaki aza wana groupe dialogue aza wana toza na mposa basoutien na bino et esala biso vraiment bien hein? Oyo mpe ozala na mposa contacter le jeune président numéro na ngai eza toujours wana place nakomaka groupe dialogue hein? Obengi kaka ngai soit okomeli ngai na whatsapp na na facebook oyo alingi mpe azwa ngai abeti kaka héritier lubaki akozwa ngai nakobosana te. Il faut na remercier baoyo basoutenir biso mpenza na pièce oyo. So na remercier bango te seke naza ingrat quoi. Toujours faut to remercier kaka baoyo baosala mpo biso tozala, en commençant toujours par la grande dame Francine Ngembe, hein? Mama Lopango quoi, femme sociale, femme à la haute dimension. Et puis mon vieux JC Mpadi vidéo, hein? Mobala Nicole Mpadi, papa na JC Mpadi fils, Naomi Mpadi, Rit Mpadi, eh, Chris Mpadi, babi sans ye mais lubaki ao vivre te quoi. Nayebi ke na poto boza ebele baoyo balingaka lubaki, baoyo balingaka groupe dialogue na ozanga te. Toujours remercier bino, il faut kaka na remercier bino par là, en commençant encore lisusu na mosali na nzambe balobi eh, papa André Ndombasi motema ya maladi mambenga. Merci na yo papa na ndenge osoutenir biso bana na yo. Merci lisusu na Doli, Ma, Doli Malonga Pomba ya Paris motema ya Monique Bisalu mon vieux, merci na ndenge osala mpona baleki na yo. Nakobosana esu te Peter Makoso motema ya mama Tete Bikodi babi, merci na yo lisusu. Et puis Pablo Matoko motema ya Daode Mbala, merci na yo. Afika Kina motema ya Michou na Londres. Et puis lisusu Lash Fumu na Man Fumu, merci na bino. Nakobosana te Bienvenue Makutila, Naomi Makutila, Mimi Nabona, et puis Merlin Kavena, Colin Mwanza, Babi Aimé Munju, maman na princesse, merci. Et puis Benz Kulutu ya baleki. Dina Kese ma sœur, tala kaka yo, leki no aza kolela. Hein? Leki no aza kolela l'artiste babi sala petit no po azala. Sœur na nga Bijou Mboma, sœur na nga Elysée Mboma, leki na bino oyo sala ye po azala toujours pe sala nga bien. Mon vieux JC Ntingi, motema ma Mimi Kija, hein? Isabelle Lubaki Kamosi, Malungidi na Autriche, ma grande sœur. Babi zalaka yo toujours, kotika ngai te ndoko tikaka leki na yo te. Donatien Mandiki Lubaki, yaya merci na yo. Merci lisusu na Fideline Nsongo, babi la grande sœur, zala toujours yo. Adi Makindu, Vibration Schengen, merci na yo. Gambe Bikodi, Keti Lumana, babi Keti Lumana, zalaka yo. Godard Mananga mon vieux, merci toujours na yo. Mabaya de Londres, les vrais, hein? Babi les vrais, zalaka yo. Yves Mavambo Bundez Image, namoni lisusu kuna Benjamin Mundeba na Nat, Papito Matendele, mon vieux, merci na yo. Bibishi Mwanza, merci na yo, la grande. Na obosana te ko remercier bana ekoti te de Paris. A commençant toujours par Renate Kapaya, Maman Lopango, Yvette Mondiri, Sylvie Moulele, Maman Akira Star, Femme sans tricage, et puis Bailo Ilunga, Yvette Mondiri, namoni sous Christian Wawa Tati Wata. Boza ya ngai, bosungaka ngai de loin quoi. Nakobosana te mon vieux, mon vieux Otis Mbala, papa na Jordi Mbala. Babi mon vieux Rosar Ngwidi Ngiringoto ekweya te, zala kaka yo. Nakobosana lisusu te, hein, babi bébé ya papa quoi. Kelian, Kelian Lubemba. Kelian Lubemba, la brésilienne na Sao Paulo, zala toujours yo, mwana ya masa na nga moko quoi. Mwana ya masa na nga, camarade na nga moko l'artiste Phoenix Lunyangu na Tunis, zala kaka yo. Balobi Shadrach Lutete na Sud Afrique, hein? Masa na nga moko étudiant makasi na Sud Af. Merci na ndo soutenir ndeko na yo. Kotika ngai te poso tiki nga na kolela quoi. Merci lisusu na famille na nga moko, na remercier bango te esala nga bien te, ba prière na bango esalaka mwana na bango bien. A commençant toujours par ma maman chérie, Mwamine Maimona Valérie, mon grand frère Benoît Lubaki, hein, papa na Dieu béni Joyce, Clarisse Landu, maman na Joyce, famille Keba Mumbima na Mumbele. Merci Nabino. Marie Lubaki, maman na Nissi Christelle Lajoie, Dani Lubaki, mon grand frère, papa na Sandrine, Rit, Marina, Anto, et puis sa femme aussi Zizel. Merci na petit frère na ngai, l'évangéliste Pierrot Lubaki, moto penda fukamaka tout le temps, butu moi po sambela pona libota. Merci na petit frère na ngai. Na robosa na te ba petit ba soutenir grand frère na bango, na staff HL la persévérance, hein? Babi petit nanga Cynthia Bolika, zalaka rayo. Nata Tchamala Djogwa Munene futur joueur, Enoch Babi quoi, Sainti chez tout la perle rare, Babi so na zangi sio ce que zala mawatro ya baleki. Merci na bino nyonso. Nayebi ke ba linga lubaki, bo continuer toujours kolanda biso na site na biso et puis na babiloko to sala sala ça biso. Sans oublier Christian Tibangu, le caméraman professionnel. Babi muta filma film nzambe zande ye quoi. Merci. Wow, bye. JC Mpadi Bundesliga. Est-ce que oyebi ke bolingo eza lokola likelemba? Tuna ata Jules Sesele, Fabi Batokwemi na Lubumbashi. Toli Malonga Pomba ya Paris, mobali ya Monique Bisalo. Miso matoi maluke makambo, mafandi ekimia motema ezotanga makila. Kaka yo moto alakisaki nga nzela ya paradis, lelo omemi nga na lifelo, motema pasi ye. Omemeli nga maladie incurable, bakangi tata mwasi ndoki, et pourtant c'est toi mon seul remède, tu sais pas dire. Lady Makindo, Vibration Schengen, Androni Soukali, Sengi Roberto. Aleli, Yannick Dakota. Aleli, Magali Fidele. Aleli, Motema pasi na leli. Elvis Bossa, Irène Pandi. Sans toi, ma vie n'a pas de sens. Nano nakufi te, osombeli nga cercueil, bakangi mandalala na quartier. Attestation de décès déjà signée. Félicitations, lelo komi célibataire, bamanda baganye. Kobosana moto motema elingi, kaka yo moto olakisaki nga bolingo. Pourquoi lelo ebebeli nga sor na nga lilita? Je sais pas des vidéos. Nicole Mpadi, mama na JC Mpadi fils, Chris Mpadi, Ruth Mpadi. Koko Bwana Ladi Mfumu vie Cedar Bosa. Koba ata aleka boboto, jamais akotisa moto na ndako ya ye. Nixon Mayuma Bijou Elysée Mboma Gabin Tokodi. Mabaya de Londres Chanel Padi Diamant Noir. Padi papa, motema ezosenye, talaka na nsima, esika otika nga isole. Peter Makoso motema ya mama Tete Bikoli. Waseba Ndombasi. Est-ce que oyebi ke kaka ndeke na likolo moto abetaka libaku te? L'erreur est humaine. Damas motema ya mama Vero na Mönchengladbach. Afingi nga libo swa lopango na bango ye mpo ayebi ete bato bakokotela ye mpe bazali. Nazongisi lika likambo te o anga Nicole Padi na mitali nzoto naleli ye tala lelo nakeye. Jise Padi papa, motema ezosenye, talaka na nsima, esika otika nga isole. Papa Biclat na mama Sarah na Mönchengladbach. Isole. Jise Padi, yotiki nga. Isole. Samantha d'Olivera Pembe sans tache. Angèle Mwanza Benz Didinga Dode Bala. Mondele asalaka motuka atia rétroviseur.